Bato motoba babomami lobi mokolo mwa minei na mboka Lidumu mpe Mibero mpe bandako biike bitumbami na territoire ya Kwamouth, province ya Mai-Ndombe, na bondongwani kati na Bateke mpe Bayaka na maye matali likambo ya kowelela mabele. Secrétaire général ya ONU Antonio Guterres asengi na ekolo Russie na kokata te lotiliki ya centrale nucléaire ya Zaporizhia ya ekolo Ukraine e ekolo Russie ezali kokamba. Monsieur Guterres asengi yango na mobembo asalaki lelo mokolo mwa mitano na port ya Odessa na Ukraine. Bapompier ya ekolo Algérie basakoli ete basili koboma moto moye mongalaki makasi mikolo miye na nord ya Algérie, epai wapi bato koleka 36 bakufi mpe bazamba mpe bandako nzike eziki mikolo miye. Na ekolo Sénégal, moi opposition Ousmane Sonko oyo azali na mibu 49 asakoli ete akozala bongo candidat na maponami ma mokambi wa ekolo maye makosalema o mobu 2024 mpe afundi président Macky Sall mpe ekolo France na kosala manso mpo na kopekisa ye na kokende na maponami mango.